La famille, on dit quoi? C'est toujours Gilmas. Moi, je suis bête, tu as 6h30 du matin, mais moi, je suis déjà. On a bien une salle à moi vidéo, à moi vidéo, il y a Mouké. Et à 6h30, il y a Tongo. Il y a Tongo. Il y a la moi. Affaire d'Aïda Mpiana. Il y a un autre qui est la vérité, oyo bazako bomba. Bazolo bela bino te yango nazo bimisela bino na kati ya video oyo et ça eza plus de 6 mois na sala ki video ya kolakisa bino ke Daïd azaki na zemi elle était à Sainte 6 mois passé na sala ki video video memelanga ba problème ebele alors on ba ki donner le temps on ta boko yebisanga ba vérité le lo susu même problème wana et se soulever encore alors avant na détailler makambu na kati ya video nakoyebisa bino likambo moko mwana nkoi aza nkoi mwana ya lion aza lion mwana ya da, ya Amida Shatir akozala akotikala pe mwana Amida Shatir mwana ya Jibe akotikala pe mwana ya Jibe ba vérité soki bolandi déjà likambo wana bokoprendre loko nini nazolinga nabimisa na kati ya video mutu nyonso akolaka na na ba figure ba image oyo kolakisa ndenge akokomela na kikolo soki mutu aza ko edike yo aza na marque ya A yo pe okograndir na chasse munene ya okoma A na marque wana kaka Daïd Mpiana akoli na maboko ya Amida Shatir otoyebi makambu na ndenge tambolaka mpona ye mieux vaut mourir riche coûte que ba honneur ya nzoto mpona ye ezalaka mpenza te ye kaka nzoto nde aza nango mposa nini bomengo tomonaki bato osi tomoni tokolobela makambo ya divorce na ye te parce que c'est quelque chose monnaie courante na vie ya Amida Shatir alors bana mpe baza kotala ndenge mama aza kokumbela makambo bana baza koyekola mpe bana bake na poto na ebite so basilisaki classe na bango na poto so basilisaki na baniveau nini mais en tout cas batangaki soki lelo baza na niveau koma na eta ya na Congo wana mpona kosala parce que pe eza canalisation ya mama na bango parce que avant mama na bango akutana na Kamere avant mama na bango akutana na Vital Kamere totikala jamais koyoka bana wana bake na basali na gouvernement mais à partir ya connexion ya mama na bango epa Vital Kamere ye pe tomoni bana pe bakomi kokota na gouvernement kokota na gouvernement alors basi bakomi komela kolia déjà ba beurre côté Jibe Mpiana lelo na koloba bomonaka ndenge akumisaka mwana na ye astre soki de lumière astre de lumière mais na ndenge ya solo aza mwana oyo amemelaka Jibe Mpiana bambongo ebele bango baza na posa ya komona Congo eza koévolue te bango soki baévolue cela veut dire que Congo mpe eza koévolue baza kozwa bambongo Jibe akoma neti kesier ye abombaka mbongo ya bana na ye parce que na Congo mbongo nini babanke ezalaka te bana bazwaka mbongo bakomi bapesaka bango baza kolesa papa na bango papa akomi kolia nsima ya bana na ye wana ba vérité biso ba congolais tolingaka te koloba alors nini ekomi na vie ya Daïd Mpiana zemi we azalaki kokotwa ye mutu nini mutu oyo abala alors Daïd nga kote kuna na kokota mpenza te parce que aza mukolo aza mayele aza minere te oyo bauki komema ye kibudi kibudi ye moko ayebi makambo aza kosala soki azalaki deja kobima na mutu oyo abala seki azalaki na consentement ya makambo wana RP papa wana o tukombone soki dandi matata soki azaye kolia bombo na kati ya sachet ya bazaye kolia ngoka ka boye il était conscient que zemi pe ekoki kokota soki lelo zemi ekoti bozo yo kasika mwa nini gu entourage nyoso ya Kamere entourage ya Daïda ya nani ya Amida baza kosala mwa nyoso garso wana o tuzoyoka aboyana na mwasi na ye baza koprepare asala mariage na Daïda et puis kado ya koboya fwa ya mwasi na ye kado oyo bakopesa ye eza kozala dirigeant
soit parmi les dirigeants, il y a Banque centrale et à Congo. Banque centrale à Congo. Makamboyo comme si on a niveau yanini. Makamboyo comme na niveau ya yalikolo makasi. Kotala ko négocier libala pe ba pesa yo position ya niveau ya Banque centrale ya Congo. Ezo kene na ndenge ya makasi. Sika mutu wana ndeko na biso matata wana est-ce qu'il est atanga na niveau ya ko stabiliser ba mbongo ya Congo? Est-ce que azana makasi ya ko gérer banque na faso batu ba géraka yango ou be ba pesier kaka parce que akomi parmi ba click ya ba Vital Kamerhe. Bobo sanate ke makambu nyoso Vital Kamerhe azo sala na Congo na ba Daïda wana na ba Amida pardon mutu nyoso azande ko ya Amida azwa poste na gouvernement. Ce qui aux huit postes était mais aux uns parmi bat oyo bazako se retrouver ma casse na mboka. Ce qui aux uns proche ya Vital Kamerhe yope au komi déjà parmi ba riche ya mboka na biso Congo. Donc ezo ki pété aux alandeko aux ala cousin aux ala mwana ya Amida Shatir aux ala mwana ya Vital Kamerhe na ba entourage wana nyoso bango tu bazo bonga le même jour. Alors on dekona biso yo soki totali ndenge bazako proposer ye c'est que nanu akomi na niveau ya banque te mbongo wana oba bazako linga ko pesa ye. Cela veut dire que soki andimi ko kota na foyer na clic na famille ya bato wana bako pesa mbongo ebele bako valoriser ye ay. Bako valoriser ye makasi ko valoriser mutu siki komi na sens nini ba pesi yo banque Congo mobimba donc et comme na maboko sika ya mubali oyo aza kobala Daïda ko penini kaka pona zimi est-ce que za pona savoir faire eza pe pona performance ya papa wana yebanite eza kalikambu ya banki ba audio eza ebele na réseaux sociaux ba audio ezobima na ba penza ba message eza ebele moyena tiango awe eza te ba te ebele baza ko tiango déjà. Mais ce qui est sali que na sala vidéo vraiment avec beaucoup de détails pour na tie la bino makambwana na kotia. Mais au moins je fais la vidéo ici mes chers amis et ça la passe comment na Congo oyo mboka ya donc centre ya makambu na monde za na Congo. Mais Congo kozala na batu oyo bazana capacité ko relever les défis bazati. Même bana oyo soit disa batangi na poto batu lokola ba Daïda bazako ya bakutani na ba escro bango pe bazokota na click ya ba escro nenga na lobaki mwana ya koi ya zankoi mwana ya Daïda kutika la ya Daïda mwana ya Amida pe akuzala kaka mwana ya Amida botala sika ba comportement oyo Amida sala na vie oto yebi ba comportement pena ya ki comportement ya ki bomwa comportement wana eza zero pona ye soki mbongo ezate liba la paix et kozalate nde message a mema na communauté congolaise mobimba soki oza na mbongo te ako divorcer yo okene na ipaya mobali oyo alikio na mbongo na minicho yo kute za bongo te soki oza na mbongo akolinga yo me soki amoni mtu alikio na mbongo muke ata soki oza na mbongo akolinga akokende pa mtu wana prevenake ba o nyoso alikana bango bazalaka na bango kana mbongo ata soki mbongo za makasi te bazalaka na mbongo. Mais comme Monique Kamerhe a comme une position oyo il faut akende ko se positionner Amida kende ko se positionner a zipe place positionnement go ezaka ka pona mbongo boso botali bien eza pona mbongo eza pona Kamerhe te sika ko positionnement wana asali nini a positionner pe bana na ye a positionner bana na ye. Donc bana baye koli ndenge mama ndenge mutu akoki ko tricher bana bazako yekola ndenge nini mama azako vivre po azala na position wana bana bazako yekola baye koli deja. Donc na menicho mutu lokola Daïda soki a deja si ameseni na mbongo na age na ye deja akomi kozwa ba million ameseni na mbongo deja mbongo ya ye oyo ya kala wana ezalaki mbongo ya papa lelo akomi na mbongo na ye moko. Sika mwana ya boye
soki azui mutu oyo aza na mbongo ya muke est-ce que yako zwa ye tellement que mama déjà aza koyekole pa mama ke bakende ke likolo mutu po ozala na mbongo ozala na mobali fozala na mobali oyo alekiyo sika kamere lelo aza na mbongo daida sika azita musu amemi zemi ya mutu moko bo mbongo eza penza te sika fo ba matisa e grade po e calmer pe batasio oyo kozala antu na entourage ya batu ezala te ke azui zemi mobali aza te bango sika click ya kamere na amida bandeko na bango nyonso bazosala moye nyonso garso wana aboya mwasi na ye mpona kozala na daida avec cadeau oyo baza kopromettre ye ya banke banke ya congo banke centrale mpena ya congo mobali wana akozala nango donc soki mutu wana azwi banke wana daida mutu aza kochapote ndenge kamere aza na pouvoir aza nango daida aza wana amida aza wana c'est que garso oyo mpe soki azwi pouvoir wana daida akokontrole banke situation yango wana donc daida aza na miniti oyo aza deja ya kosepela jibe aza ya kosepela na makambo ne oyo alobaki ya $300,000 ya badepase wana na miziko asalaka attention point d'interrogation ezokende depuis mwana oyo akota pembeni amida koma pembeni ya kamere jibe amata mingi kote mbongo amida amemelaka jibe boyeba bonimango asalaka ngo bana ya jibe bapesaka jibe mbongo wana eza mbongo nani mbongo bakontribuable biso bakongole ya leta alors oyo nalobaki te ngai naza koloba baverité oyo bato ebele bazoloba te bato bazala kaka wana mpona kopike mpona babese merci ma ya beze oyo eza neti amida aza kobloke kote finance ekonomi soki ekonomi esika kamere aza daida sika akoya kobloke kote nini kote ya banke centrale donc makambo ya mbongo ekozala nyonso na maboko ya Vital Kamerhe na amida na ndenge sika nazosilisa video na ndenge toyokaka na makambo ya CCCC makambo boyebi bamizisie ebele oyo toyebi bamizisie baza ebele oyo babima na bana na bango na ndenge ya babima mpenza ya mbetu ya nzoto na nzoto bato ebele bazoloba daida mpe aza parmi bato wana ndenge tozoyoka aza parmi bato wana tozoyoka kaka toyebi te soki eza verité wana tokolobela ngo mpenza te parce que eza makambo kaka tozoyoka na mosika antuka bandeko na nga sika nake nazokota parle na donc awa naza na kamwa village awa eza village ya Canada naza na village wanga naza village sika na Canada tala awa eza ka centre d'achat wana place tosalaka basombaka bile ba damas makambo bile wana na ba fresh market wana ozongi sima na nga awa toza na banke munene ya TD likolo wana toza na Boston Pizza eza wana toza na ba UPS ba eloko nyonso you name it nyonso ezali awa eza ka centre kaka mingi ka centre municipal oyo okoki koya se resourcer na yo ozongi ndako eza ba restaurant koto oyo nyonso ba restaurant ebele ezala ba japonais sushi eza wana ya ba koreye cuisine coréenne bakomi wana ba cuisine toza na ya ba soki bato ba grec and so on alors bandeko na ngai eza pasi na makambo ya congo somo mpena makasi congo mboko oyo totutelaka tolo me eza na clike ya bato oyo bazwi mboka na biso en otage est-ce que nga nde mutu na kosauve congo nayebi te yango nazobongama naza na kati ya entraînement entraînement psychologique professionnel mental éducative mpo nayeba ndenge nini nakokende kosauve mboka ezaka koboma bato te eza koya kopesa point de vue na nga brike moko na makambo oyo ekoki kofaire évoluer congo na ba parti ebele na bakoin ebele
Abande onanga so sepe na video, bo tia ba commentaire bo aimer, on se revoit à très bientôt. Nam na bino Gilmas, Gilmas toujours.